bote na bino bandeko balandi ya émission na biso oyo tobengaka Herbo Santé, émission oyo tolobelaka toujours Herbo Pharma oyo bino boyebi na centre Afrique mobimba tout comme na monde entier. Ye moko Maman Laurence est la présente akomeka obetela biso lisolo na thème oyo tozoyo bino mokola lelo tozoparler sur la divorce tozorégner lelo na bafoyer na bandako na biso. Alors moi sujet ebele yango nasengi na yo papa maman ozapete landa biso vraiment na bokebi nyonso yo pe elenge jeune garçon comme jeune fille landa parce que ils ont concerné pays. Alors sans plus tarder nazo passer micro na ndeko na nga moko journaliste ye akobanda na motuna mokolo lelo yango nabi en tout cas chers frères chers sœurs papa maman tout comme responsable landa les émissions, il faut l'en c'est une émission très importante. Vous allez découvrir beaucoup de choses. Oui, maman, asseyez-vous. À vous. Merci beaucoup, mon frère David pour la Maloba. Merci beaucoup, très cher téléspectateur. Nous sommes au Moulandaka. Émission à Herbo Santé. David Lorsco-Bango. Donc, on va nous avant la question lancée à la maman papa et les émissions pas dans le bazar la majorité au bazar bien bazar là la question je pas la question parce que nous allons moins sans tabou ah ouais la émission dès la émission de l'eau et dit Congo pourquoi le divorce nous accompagner la maman de Laurence bonjour maman c'est monsieur pas divorce et le maman pas le divorce Merci journaliste Asile Kimba. En tout cas, on a bien sauvé. Le Kwana Ngapé na moni yango. Batu besopa la ebele talaka na bakomi. Chaque vendredi, samedi, dimanche, c'est plein. Ba marié, ba set de fête za plein. Kaka nombre o bazo bala wana journaliste. Des nombre mon copain o bazo divorcer. Et comme on peut s'en passer à ma balle en Roya, ton balle continuellement, donc elle est qu'on a commis après 2 mois, n'a pas eu absolument pas de balle. 2 mois à Pamba, mon balle a zone na communauté, là il est où moi ça. Même si à les sur ma communauté, qui est na tribunal. Après le tribunal, ba procédure non sans landaka a divorcé quand même au salaire en mariage en tout cas, ils allaient cause mon aîné au pour développer ensemble. Mais tant que docteur phyto-santé, en tout cas, il y a 2 problèmes. Problème psychologique, problème mental, surtout mental ou psychologique. Il y a un problème aussi sexuel. Voilà tout continue sans tabou. Parce que ben pas négliger la vie sexuelle. Vie sexuelle est une vie en dehors, il y a vie normale. Pourquoi ça mettons à Kelly, Adam, à Kelly na Eve na sexe opposant. Et ça dit que pour bateau na basali bas se marier. Et le mariage a été béni depuis jardin d'Éden. Yango ba pasteur nyonso ba potre ba pambola mariage commune d'état pe à pambola mais reste à savoir parmi les deux osala fiançailles batu babanda kosala nga conseil na nga lelo ezali osala nanu fiançailles un peu une année 2 ans eza bolingani lelo nakopesa biloko na libala nakomi oyebi te ke mwasi wana asupaka na ndako oyebi comportement mwasi wana oyebi ke mwasi wana soki bosipasaka rapport sexuel ka une fois 18 heures kolo wana mpo ayebaki eza mobali ya sika alengaki atiaki mo parfum atiaki mo bichacha mpo mobali ali ntango abali akoti na ndako amitiki kasi mobali awa balinga te surtout bajeune mobali asi abalinga ye na banda suku nyoko mapasi ya nde bacause monene yango wana les deux
kosenga mobali vi omoni mibali ebele bazose plaindre ke baza na misala misala ezali me misala wana ndenge mosusu akokoka kosuporte nyonso mwa masolo kosenga apesi mbongo nyonso ezaka moke okoma na mbeto sokoli osi omitiki mpo osombala ntango ozalaki epai na bino ozosala bapusa kolanda ye wana banda ombongo ntango abali atia na ndako kobongama esili kobongama esili akomi komata na mbeto ka ndenge autaki wenze ndenge alambi asangisa nyonso ndako esili na makolosalite kasi nani appareil génital féminine etokaka esekretaka surtout su mwasi aza na baclaire cervical ebimaka omona bima ya pembe moko ebimi na sete me ye alobi nasokolaki na ntongo mwaye nasokola su na pokwa eza ti amati nango na mbeto alali azela mobali ntango akoya eloko ya liboso akosenga ne feti kokoma na feti boye ebifete evandi te mwasi yango nde yoyo tozalaka na ye liboso bie eza ye te ekomi sikoyo neti azosala na kati ya potopoto bapati moko boye mobali azokangama te nsima aza na azwi degu na ntongo yo moto ya liboso trop de demande stress badi kopesa mobali ya stress aza otie mal à l'aise siko mobali aoluka wapi kote ya kozwa siko bakuo oyo banda kolakisa ye liboso wana omoni ke ntango yo mpo koyokaka akoteli abandi koluka mwasi mosusu kosenflamme moteteli soki boye omoni ke divorce ezalaka bongo wana mpo na biso bamama epuis lede kote ya mibali ebele balingaka mwana mwasi ntango aza epai na bango bazobongisa ye bien azolia bien azolata bien wana amoni mwasi kitoko ntango ye akobala ye atie na ndako wana azosiporte bakapisa mwasi ntango ye abali mwasi wana atie na ndako esili alingi lisuku asali na mwasi depense ekomi mwasi akekoluka soki epai na bango e soki nini yaye mbongo ekomi calcule ebele akopesa mwasi so apesi 5000 amoni mbongo ebele me ntango azalaki epai na bango azosomela ekabelo mafuta nini mpona kozwa moral na ye mwasi akoti na ndako baplaisir nyonso esili et en plus ye moko akomi na bafaiblesse sexuelle vi akotisi mwasi abanda kolia lipa ye moko ekomi mapamila ekomi Thompson ezalaki moko Fad Kaliba abandi kosa ndako kofuta makambo abanda kotisa yango bolingosi sikoyo ekomi eza nini mobali akotisi baproblème akomi azalaki na moto ya kotungisa ye mbongo ya lelo lobi te amoni yango esali bastress ekomi sikoyo atrophie faiblesse abandi oleke mwasi aye shosho rapport bakutu wa butu wana ekomi tota nano akuti makambo raison par laquelle nazorapele bino bamama bajeune fille baobala na bajeune garçon na balina na bango omoni biso baphytothérapeute tozorapele bino ke toza baafricaine toa bacongolaise tobungisa culture na biso te soki obali zala responsabilité ya libala eza d'abord kokipe appareil génital féminine tout comme masculin parce que soki yango evandi efinikaka makambo nyonso soki evandi te ekozala base ya koluka baproblème kala bamibali bazalaki na misala te lelo kaka nde tokoya kokumisa misala eza te kala misala ezalaki te misalaka bilanga kolata pasi basi bavanda na mabala badivorce ezalaki te ezalaki bolingo d'abord eloko bana otundake bolingo ezala eza nini
préoccupation ya mibali nyonso baza na mboka préoccupation na bango kotravaille sexe ezala responsable préoccupation mwasi nyonso aza na mboka kotravaille appareil génital féminine ezala responsable moni kotala tolo ya mwasi kotala bassin ya mwasi kotala na terre omoni de biloko oyo mwasi il faut avant kota libala tala biloko wana na repete yango mwasi tala sexe féminin na yo eza complet eza responsable so olobi kozala responsable zala na madesu soki eza te ya kozwa evandisa na libala okozwa mobali asala fikala ayebi basi oyo baza na madesu na bao baza na yango te yo bali kaka mpo aza soit ekono na ngai soit mpo atanga mingi soit mpo na baraison me ntango akoti so na ndako akomi kokanisa madesu oza nango yo koyeba parfois aza hypocrite ayebi susi me oyo aza na vérité ayebi so madame je t'aime bien mais na besoin namona madesu sikoyo akoki kozala na vérité yo kozela mobali alukango madesu ergo pharma kopesa traitement ya madesu il faut otala mouvement ya bavivre le faut ozala na santé na kati ya mwasi clitoris eza ndenge nini mwasi kozala na hémoroïde te ntango ya rapport sexuel pepezo obima anisi eza problème monoketo pasi yo koti ndako ya libala mwasi ekomi sikoyo keno ngai naza na mokongo pasi moyen obetela ta mobali lokolo eza te mwa bouge eza te mwasi kozala na bainfection microbe parce ntango oza na microbe ntango ye azokɔta na fin fond azotouche utéris na yo sikoyo ozoyoka pasi mpo microbe wana ekosala ekolinga teke mobali akota makasi ekopeti soka pasi okomi koganga bolingo te me koganga ya ozolinga yango te mobali eba kosekola te akomonaka mwasi yango ndenge nini boye kotindika mobali koboya mobali na ndako tala esali misala ebele ngai mokongo esalanga mpasi operdre appétit sexuel na ndako ya mobali yo mwana mwasi obali batie lopete okoma na ndako ya mobali à la place ozala chaud obanda koluka mobali soki ale a repose osali ye masolo ya bien obandi kosala ye baje moko ya bien ntango okota omoni kalingi alala yo moko obandi kopusana kobenda ye mpona kopose acte sexuel obandi kokima asi operdre ya appétit sexuel na ndako meme bamama basi babota si oboti olukaka lisu mobali kisheri na ndako na butu te na mbeto osondoli ye moka alukinga te tie mokongo luka ye aza mobali oyo otikelena ye mpe alobi aya mwasi na ngai alingangali omoi baconfusion aoke koluka mosusu nsima ntango koyeba o divorce mais fiere ntango na mobali te otia mobali fiere yo sabali otie na ndako fiere ya nini siko ako mobali sala na ye nyonso fiere ntango nano azoluka yo okoma mwasi na ye mais se oyo okomi mwasi na ye siko okosala su fiere te mwenzeja salisa ye na makasi baluka ebongo ntinga mokongo boyi ndenge nini ye soki alali par exemple yo mwasi oyo ye alali boyo yo olongwe koto olali liboso ngai nalembi nasalaki mingi te ye bongo abaluki baluki te finalement koloba te ata moni jeune fille na nzela akomeka te alobi mwasi na ngai otungisaka na koloba nini omonika kotambola nayo na makambo kwalimi naza na nyonga kofuta butu ya mwasi na ngai alingaka chaque fois eyo tiki mwasi mobali okitaka ye te otikeli ye nani bosipoteka malemo ya bien kosukosu nalobaki sa kosukosu bobili toki
eza masolo esungaka ok papa ok sikoyo mobali mpe na se mibali mosusu balobaka mosusu balobaka te mo mwasi yango kaka na ntongo balista biloko ya kosenga me na butu yo osheriraki ye te omoni ke a cause ya divorce cause ya divorce yango wana il faut pas kuka divorce ya kozwa madesu elendaka sentima mingi ebandoluka mobali atumoka mobali mpe yo obali okomi okima rapport sexuel sexe yo d'abord eza responsable te sexe ezoki kosila mwa mobali fotala avant obala batalaka nano eloko eotinda obala wana estce oza na plaisir responsable ekozala nango normal ntango yo obali mwasi tellement ke utilize yango trop sperme diminue sexe yango ekondi ozokipe te basi nasi na bali aza na ndambo oke wana or ke basi mfozala basi très sentimental koleka na mibali azoreve bamakambo ya minene bafete moko etimba etonda yo koto ezoka ekosila nde abandi kokanisa siko masolo babetaka akoluka desordre oyebi te nini yango infidélité yango wana siko mwasi akomi kokosa naza epa na biso ndekaki etala bato wana nalaka na bangoka ayoka babu wana raison par laquelle mpona koevite badivorce naza na traitement ou bien ezaka mpona koyesa kodevelope sexe te ata ya na longueur te longueur na volume te ekozala nango monene eske eza na force okozala eza monene ekubakeme elemba na kokota na koejakele mbala moko olibwaki kuna ti tongo mwasi ayebike nazokende mpa na ngai nake kolia zungwanga moko lete na butu na kolala te nde bareve ba basi babalela apart ça makambo yao kolia komela mbongo elandaka nsima te secret yango wana elandaka nsima parce que mobali soki kaka omaintenir vie sexuelle pa mwasi c'est fini ata bozangi akosipote mwasi mpe soki omaintenir vie ya mobali ya sexualité na yo mobali na yo ayokaka yango ka bien ata bolali ezala olobi lelo tozangi lobi tokozwa nde biso toza bongo mwa mwasi po azala bongo nao basambelaka nao bakoni na mboko na bino boza na vilao sino te okosilisa mibali sino te okosilisa basi bakute ye wana avandaka na basi mwana mwasi wana avandaka na mibali azoluka nini stabilité ya sexe kolia eza peti nzala eza eloko moko okosa yango kaka ke kaka modesi mais appétit sexuel epesa motu liboma mobali mosusu akozala soki azwi mwasi te mai wana eza ebele yebaki abeli liboma mwasi oza prete akoluka mosusu aoyeba te ke ya bala akoyeba te atomboki kwa nini yo mwasi oza na kapasité ya komaitrise mobali mosusu traitement wana ezali aza na traitement oyo nabenga ebende ebende ezengi koloba nini fait de béton omeli mosusu opakoli elombe elombe abandi koya kobimaka koya likolo aza makasi abukanaka te kobukana eza nini nakobanda nakobuka olembi libela siko mwasi alimete ndenge asali ku précise ke nakozongela akozongelanga azongi te lobi mpa yebisinga napema nani 3 jours kopemaka kaka oza na faiblesse sexuelle totale traitement ezali ya ebende sexe comme responsable comme ebende parce que soki ekomi ebende nde siko nakopesa développement
comment on peut développer sexe à mobile tandis que eza na faiblesse yango nde bakoko na biso babatela mabala divorce tokomeyoka yango nde mikolo na ntango ya kala divorce ezalaka te tala nanu meme na eglise na biso eglise catholique okokuta kaka bapapa na bamama ya kala mpo nini baza na mateya ya koyeba kovanda na mobali na ndenge ya mbeto bino bozalaka nazwi mare nazwi pare eza kaka pesa mwasi no mbongo elata malamu mobele kasi makambo evanda wana solution soki eza te eloko te ifo tosa mobali fukama opesa mobali mai lambela mobali ata nyonso wana elobela mobali eloko te soki sexe na ye ezoreglame eloko moko biso bamama na biso ntango biso toza nano bilenge tulini tobala nayeba bamatiti ebele bomoni lititi oyo zwa tia mpo na nini mobali soki eza ya mpo nini elongola yo baclaire ebelebele wana soki ekozala baclaire cervical ezalaka bien ozala trop secte mais so eleki mpe mbeba matiti mosusu ezali biasite okozala na microbe ezobimisa bapartage ebele microbe wana yoza mwasi ya libala atake mobali nde apesaka yo microbe ye akoya kobaeliso oyebi kosantrepene na soit traitement ya MTH omeli mosusu obaki ntango okobaka osokoli okobakaka pour quelques minutes osaleli benti pour quelques minutes oyo kosokola sexe na mama akomona kaka neti bobandi siasai ndenge bandako omekisanga nanu ameki mpe asentir ke omwasi akobala okozalaka mpongo ata okoti bana kisi erbo farma azala mpona koevite badivorce ya bamari tosunga mpe mboka na biso na cadre ke soki yo oza kalme na mobali yo kalme na mwasi na kalme na mobali na ngai kimia makambo nyonso ekokende liboso parceke esika kimia ezali okoki kososola makambo ya malamu na mbutu lelo nazoya pa na wana na biso makambo ya mobali na ngai tozoswana nabuti yo mpe ozoswana na mobali nani akokosema divorce yango ezoya ebili mais soigne nanu nzoto na ye na erbo farma mibali ebele bazala kaka ngai nzoto na ngai eza responsable te mwasi na basi nyonso nga nalingaka baboyaka ngaka mokolo bazomona sexe na ngai esili molimo esili kwa nini eza moke lokola ngai natamboli nango bisika nyonso motu apesi nga kisi evimbi ye monene te nakoki komisala mabe mpo vi na ngai eza inutile omoni mibali ndenge bazala balingaka ke sexe ekoma responsable mpo avandisa libala bavandisa libala na sexe pardon mpo mona ngai te ayaka kolobela makambo ya sexe mais soki sexe eza te mobali na mwasi bakovanda pourkui yango nde cause ya mariage cause ya mariage ya wana kaka na kosepela wana nde mwasi akomona oyebi nini mwasi azojuire te ozomema mwasi na orgasme te mwasi wana akangazeme te papa sikoyo yo oyesi sexe monene molai mais spermatozoïde eza moke quantité ya sperme na spermatozoïde eza moke moins de 50%. Immobilité, yaza na se. Moi ça na kokanga zemu te attention juire ndenge. Tout à partir ya terre oyo. Tozana kisi oyo tobenga hostel, augmentation de sperme et de spermatozoïdes. Déjà na mwasi moko ayibisinga no tokokutana na mobali. Tosala fete wana banako bandaki. 1 heure, 2 heures, mobali akweyaka te aversaka te ti akoya kobima mobimba ka bongo lobi to bande aversaka te
lobi tobandeni te mobali wana aza na hormone te mai ya sperme ekauka bobo obotamuka likoko lelo tuko mosusu azoverse na ye me quantité moke sperme eza na vitesse te sperme moyen esala voyage vers pour féconder ovule féminin moi eza te donc papa baya koza traitement d'abord ya quantité ya spermatozoïde avant de développer sexe quantité ya sperme eza ndenge parce que oza jeune il faut ose procréer rapport bosalaka mpona kosatisfaire nzoto te eza mpe mpona kose procréer sikoyo totali wana après toyo kotala volume sikoyo na taille mosusu sexe ezodeveloppe te parce que muscle ya nisi na ye eza polele sikoyo bapetit vaisseau oyo tindikaka makila na sexe nyonso hémoroïde na ye azobenda nde moni bahemoroïde etoni na nsima sexe esili ediminue ekomi esali atrophie ekomi moke or ke ntango azalaka ezalaki na role normal ekosatrophie atrophie de sexe masculin ezali na bakozi na me bamosusu baza na hémoroïde te à partir ya simple hypertension nga na moni mwa mobali na hypertension ya exagéré emataka kaka 22 24 ekendaka baflash wana cause mosusu faiblesse sexuelle donc okondima te akokaka na ye mosusu compose acte sexuel te érection ekimi siko ntango érection ekimi nde na ye kopesa ye traitement contre hypertension ntango napesi ye wana na ye kopesa ya prévention ya hémoroïde après na ye kopesa ye développement na kisi ya éjaculation précoce papa apesanga kado mwasi dakimaki ntako kwani nga naza nanu moto azoloba aza nanu wana naza na 65 nga naza nanu nakoka te komilali na poye maladi yango maladi nini mwasi apendaki ayebisinga mwasi akei tala kaka na traite ka biloko wana esi mwa nini napesi ye traitement tobenga ebende wana po ntango ya kopose acte na ye ntango ya kokozwa érection na ye akopwaya sikoyo te mana ndenge ya normal bon rapport sexuel normal il faut dépasser quand même 10 minutes okokende même 20 minutes c'est normal oyo ezali moins de 5 minutes eza éjaculation précoce traitement nango ezali traitement chicken ozala lokola soso azobwaka moke moke azwi amateli mwasi moke moke amateli mosusu aumelaka te wana ezotokoyokisi wana chicken soso na le alors traitement ya libende soki ozwi yango opakoli na sexe omeli mosusu sexe ekodeveloppe de soi-même yo kosimba yango te ebana développe pourquoi edéveloppe ezodeveloppe mpo ke epima na muscle ekozala obotamaki na malformation congénitale na malformation congénitale wana ata oza na hémoroïde te ata onelaka diabete te ata onelaka hernie mpo eza na bacause ebele bacause neurologique nde esalaka ke atrophie sexuelle esalama mais soki nazopesa traitement ya kodeveloppe sexe napesa na traitement oyo esali cause mpo okoma na atrophie nazopesa tous les deux mpona obatela mwasi babatelaka ye d'abord premièrement na sexe deuxièmement kolia troisièmement elanga kaka biloko wana mais oyo eza base onéglige kabilamba kolia c'est tout wana akozala monaka bolingo yango evanda te mwasi alinga mobali atungisaka ye ya mingi amoni te awa atungisa mwasi te ekomi kaka barapport moko ya kokonte mikolo me oza nanu jeune bongo ntango okokisa 50 45 parce que ntango ozosala rapport sexuel avant abala mwasi oyeba basi mosusu baéjaculation
kobimisaka basperme wana obimisa yango combien de fois sperme esilaka parce que bao babela varicocèle bayebi soki ke testicule na yo testicule normal ezalaka na volume ya 5 cm ou 4 cm mosusu testicule esali atrophie oza na problème ya varicocèle bavene principale oyo esalaka batube oyo bimisaka spermatozoïde eza bouché sperme ezose produire ekauka traitement ezali ya varicocèle. Ok, sikoyo mobali eza ne sexe responsable pakolango matiti naza mpe na matiti ya plante eza telefo apesaka force apesaka mpe volume apesaka mpe taille tout comme naza na marke mosusu oyo nabengaka ebende mpona ovandisa mwasi eza bakoko basala bongo bakoko banda odivorce na basi natangisi mwasi ke kende mpa na bino nalingi yo lisusu te mwasi wana kokende te nakende wapi yo kokeye mpa na bino nakende wapi akangami wana soki ezali kanda eyaka kanda eza mopaya omoni kabo kanda esili bazongani me yo ozalaka kende mpa na bino ozwi biloko okeye seke osepeli na mobali wana te osepeli na sexe wana te mpo soki fufu epa na bino ezali elamba epa na bino ezali epa mibali tolobaka nini sexualité boya na mwasi na mobali mpona kobongisa sexualité bamama ya kala bayebaki kobongisa sexualité na bango kaka na baplante naturelle lelo bokomi kozwa babiloko euti oya bachinois oya baindien oya baninini euti na banigérie oyo euti bichacha wana ebebisi basi ebele badivorce mpe ekomi ebele mobali sikoyo ayebela yo bongo mokolo mpe bosana ye bucha aya kokuta boye ya zobo mwasi na abeba ye wana te monike oyebisi mama si tokontinue nano parce que yazalaki na motuna yo koza na motuna na oui chers téléspectateurs oyo eza émission ya butu tozolanda toujours tozokoba na émission na biso mama tolingi oyebisa biso lelo tomoni bana basi ebele atamboli mingi na vie ya toro naye mpe so nakoloba bango kutumba ake pa oyo azongi pa oyo nzoto ne comme le roi moto asa komi mobange moto alembi déjà vie wana mais sikoyo mobali azokoka osupporte ya bongo est ce que na herbo pharma est ce que eza possible ke no mwasi asiragenir azonga mpenza sika ndenge outi oloba awa mpo ke mobali na ye asepela na ye ok yango nalobi matiti oyo ya biso ya mboka eza lokola ndunda oyo toliaka eza lokola ozwi eza na matiti moko so mwasi aboti mabele ezoya te mpo mwana amela toza na matiti moko erampaka na bafleur ozika wana balikolia yango na nguba mabele tondi evimba eza mpe na plante mosusu mpona basi oyo bazanga to me yango nazolekisa te ka matiti wana okoki mpe kozwa yango oniki yango ointroduire ezozongisa yo sika ebakisi na goût me eza matiti ya mboka sans produit chimique ni o ya boye te me sikoyo bino botiki ya biso oyo eza naturel eza na conséquence te otya mabanga otie mabanga chaleur makasi mobali akomi odeverge yo moto si obota nsima mokolo otie libanga wana te fungwami polele komi mopepe ozobimisa mopepe liboso na canal vaginal mopepe pupupupu nsima mopepe pupupu estce mobali aovandelo mobali akokima yo akoluka sikoyo yango nde omoni cause ya badivorce mosusu bamama nde bazoprovoke badivorce moni mobali akoloba na balola mwasi na ngai nalobona balola mpona mipepe pupupu mpe ya so yebisanga mobali lobi abaya balusa yo sake aloba naluka nano jeune fois nde mosusu akoli mingi abebi ndeke moni nani
cause ya badivorce parce divorce mpe eyaka kaka alobi abengani yo te na akokoluka mosusu kota akomona biloko wana te yo ntango okoyeba biso bato balani okende na mbanda ndenge nini otie sho ye mpe atie mpe ya yo sho mopanzani toke na tribunal omoni ke eza kozanga mateya nga na honte epo farma aza cadrere ya bamarie alors mibali mosusu obali mwana bato ozalaki nzoto mike obanda kotire bien olemwa sasalo bacuisine ya bien okomi monene libumu etondi sexe eza nini ekondi akomi siko mpo ase retrouve ekomi pasi yo sikoyo ozoliaka sosi ya mwana bato ye sikoyo ozolese bien tel sexuellement cause ya divorce bongo na misala mbali nanga ntango bazalaki kotire be sikoyo epuis barapport yango ekomi trois espace mais na bomwana nga nayebi na bomwana bajeune moko ntango nayebi jeunesse to babalani jeune jeune bao mibale les jeunes premier mibale mais rapport trois ti bavota après titi yekokomaka ba 50 ans mobali asala sur rapport o balokinga naye asali nga botete boexageraki te ozosala course 3 fois par 56 ans akao asala ya susu te eza nde na nyati biloko mabe obia mwasi na ngai baimagine ntango bayenga na bite osegaspille trop sperme ezala na bilei nango eza teke ntango omela miliki omeli maki nde ekonoru sexe te eza na kisi nango oyo ebakisaka sexe ntango ozobimisa mosusu ezonga epuis sexe batikaka yango bongo te ata oza mobimbi ata eza moke chaque fois banda kolesa sexe na yo kisa kopakola koentretenir yango koloba te anga naza bien mais à l'âge un certain âge okodiminue ka volume ntango odiminue bani kokoka sikoyo bayesa te chaque fois même si oza na problème ya taille te ya kozwaka kaka mpo ezala toujours regarde taille ya hd comprendre mama tinaka si motu na na problème excusez mama ya monakisela ndeko asi micro po apose motuna nazali motuna moke ndenge natunaka tokuna sili tokendela conseil nini okopesa na bamama oyo bamesana leo bapesaka valeur na misala na bango na ndako azalaka so aya komi na ndako po aza na biro aoyeba te kosatisfaire mobali conseil nini okopesa po émission eza nde centre na conseil kopesaka merci mpona bandeko bazotravaille yo ozotravaille d'abord na moi oke mosala otiki mobali ndako ebongisi te bilamba mobali obongisi te kolia yago mobali na alingaka osali yango te otikeli bana bino botikala kosala otemotika lamba yo mpo okomi mpe matrone okenda kosala place na yo domestique akoza place na yo lapa olapa omoni domestique kecila ye mai domestique sala boy ocele papa mai te obongisi sapatu brosse te basous-vêtement na papa tili bien te mama yo kosali ke ezali cher na yo sous-vêtement mobali no domestique akomona yango te ntango mobali na azobima moni sous-vêtement na ye basukela ngo epa mwa mwasi mosusu akanisa nini akomi domestique aleki boye atali démarche ya domestique namona mpe mingi nayoka mpe mingi nsima ekomi mama ke yo mwana mwasi okie mosala ye domestique atikali aolambela ye tu alambeli ye kotere oyo na moto oyo seto agagnon libala nsima mobali amoni ke azwiziemi domestique azwiziemi ye sikoyo amoni ke soki mobali mwasi na ayebi kozala problème alukile ndako domestique ayebisi kaka bon nani batrone na ye mwasi alobi natiki mosala okoyeba te akomi na autorité natiki mosala mpo nini nafuta bien te nazwi problème moko boye na famille nakenda kobongisa zoka nde akomi banda mobali azwile place mpe abandi kosabote yo akomi na baincompréhension mpo ayebi kuna mwasi wana alengela ye bien mpo otikala na mosala oza na mobali te donc biso bamama travailleuse toyeba mpe kogarde mabala salaire na yo lakisa mobali esala mpe
morale ya bien bapapa oyo baza na basi basala base plainte mwasi na ngai yanga salaire na olakisa ye ya ye awa natiaki linkelemba osanza mosusu natiaki linkelemba makataka mama surtout so ayebi français yo mobali aza nano na de parole ye 20 ya ye mongo atinda epa na bango ndambo atiaka na linkelemba ya mobali nde basalela programme ya ndako nyonso mobali deja abandi koakise bastress na bamakambo sukasuka akoloba vomi naluka mwasi oyo asalaka te avilomba yo na mosala ye anabambana mwana mwasi moko asala mosala mobali aza na mosala te azosiporte mwasi asiporte mobali baboti bana sene vatire na ye ntango ya koti mobali aketika ye mosala mobali azongi na voiture ntango mobali azongi na voiture ake kozwa domestique na ye nde akomi mwasi aketika ye na wenze aketi bango mibale ozokufa na machine na basignature cakacacacaka azwi domestique amemie na wenze sinalamba ava otia na mesa tobima ava ya deja yozala zongo ye na mosala kana vatire na wana babimaka na domestique basilani kuna na bahotel azomisi domestique ake kozwa ye na mosala nde omona bonjour mama ayipasi omoni ndenge ti mokolo mwasi ana ayekokanga bango basignaleke tokomi na mbanda vatire na wana nde bamemaka domestique na apomi mpe kitoko faute ya mwasi aye kodivorce odivorce me yo nde otikaki porte polele donc makambo eza ebele kosede mobali likolo ya mosala te mosala wana ozoluka poko mabie mais toko mpo oza na libala te okoma bien te oya kozwa voilà libala nde eza beaucoup plus important sinon te nde omona basi so basi baresponsable kochange mibali pourkui basi ntango yo ozosala mosala estce mobali no asepeli lebiso andimi yango na pasi kaka alobi lokola tofuta ndau ndenini asala na ye me alingaka te yo sikoyo ntango alingi te ere ya kojuire yo oza na mosala aza na moi boye bokende kovanda quelque part bomela mo molaki yo oza na mosala buto oyo oza fatike ere sikoyo ya balusi otikaka lobi teke lelo tozalaki na mosala ebele lobi mpe kei cause ya divorce mobala obaye cause mpe ya divorce yango wana ok merci beaucoup maman ndeko asi maloba mboka yo mama na ngai na banda koutize yango depuis bomwana mwa nini ezali virginique ezongisaka nga na boti 10 ans eske okoyeba mpe nauti kobota move na ezali te outi kobota un mois azolinga asalaka un mois mote tofungwa nakolinga teke move na akende quelque part posolomi mpo na boti etambola na oluka basi mosusu mpo ti mwana otambola omoniki yo moko osali oluki divorce po akoke koluka mosusu akangami na ye sikoyo omoni ke ezalaki oblige ke mwana bebe koto oyo mobali koto oyo sikoyo oyo tikobota mais ifo kaka baplante wana ya komela ekosaka bapoto wana ya kobota mosusu mobaki kandi tobakaka na nsima tobaki mpe na mpo nini eza na conséquence moko te eza adapté na sexe ya mwasi sans produit chimique ni kobakisa eloko te boni sikoyo effet sont riche omoni kaka neti kobai aliaka matiti aboti ebele osili makila bayebisi kata makila ya kobai aliaka mosusu te aliaka matiti ka matiti wana ekosalaka ereagenir mpe sexe
et comme des nouveaux, toujours des nouveaux. Mais si tu vois tant que vous avez biloko yaba boy, yaba mboka boy, yaba mboka des bébés. Moi si moko na toko mo cité asali ke ake kozwa biloko moko balobi wana nde suka kisi wana elongaka mibale ata ndenge o azwi yango akotisi kaka mokolo akotisa biloko wana nde mokolo mobali aboya ye kaka dernier rapport na ye mobali na ye kaka mobali aosantire kwa nini mpona lisalasala okisi wana euti na niger kisi wana euti na boye soki ka obaki esili mobali salela plante naturelle mpona kobolisa eza lokola oza na nini oza na banjuta ezaka matiti naturel obagula esili soki oza na lubika bakolokoto kaka plante wana oyo tokosana bakitoko konika nango kasi eske esaleke ekomi kisi ya mobali eza poke oswanye bambeba oyo yaka kuna esika na biso sexe na biso eza tellement fermé ekoko se fermenter facilement donc il faut kozwa eza baplante antiseptique osala toujours bien na oyo ebakisaka madesi ezala bien ezali et sans oublier soin nzoto epuis tozali na limete salongo quartier de bonhomme mbeni ya mai ya njili na mai ya njili wana na de bonhomme sokomi wana tala régie des eaux otali église de charité otali église ya babranamiste naza katikati na boulevard immeuble eza 3 niveau kanga ye na rez-de-chaussée okomona mokolo herbo santé herbo pharma nalobi ezali pharmanola pourquoi ata oya na maladi oyo bameka partout esimba te herbo pharma ekosimba na konte nkombo ya maladi te maladi nyonso oyo ebetaka bato na mokili oyo esina na herbo pharma et en plus botala toza na fin de l'année oza na bonisi na bino ya fin de l'année bato oyo bapatient na biso oyo boyebi ke bobika na herbo pharma en tout cas boyeba na bao babomba baordonnance na batako oya parce que fin de l'année okitisa bapri mpo motu nyonso niveau social nyonso moto ase retrouve parce qu'il faut kofete kaka na bonne santé c'est la santé bonne fete na pesi ya ngai ya herbo pharma yango wana herbo santé azozela bino en plus premier jour ozoya oza na gratuit mais sombaka fiche na osala examen nao mais premier soin tokopeso gratis omoni na gratuité ya premier jour na bonus en tout cas soki orate en tout cas yo kaka merci beaucoup.